Donc il faut que batana ezali mabe ezali abomination totale donc ba o ba là yo so bango neki no batika ba finga so satana te bande ko ngana lobi teke bolo bateke o ya za mona satana tatindi ngana na za bongo te nazolo ba oke moto akela ya finga yete moto akela ya azozela mokola suka abwa kai na libeke na moto donc sataba ko limbisa kaya ta mokolo moko te mais stala moto alimbisa yo ba avortement yo sala mabe yo sala mais nzambe on atindi mwana donc ye moko nzambe latindi nzoto ayena mokili andimi ko se sacrifier vie pour yo ozo sali donc on a un problème congolaise te naza na problème te baba ndeko na ngai so le longa na kati moto wa bato bakoya kolela beza peka bango mbote na bino lisusu bato basepela obamesana kolanda biso awa na sidi na biso Jimmy réalité bato bamesana kolanda bamiso Jimmy réalité en tout cas mbote na bino merci mingi na ndenge bozongi lisusu alors toza toujours na frère Remia tosalaki une émission précédente wana abana kolobla mingi makambo ya bible et puis na prometaki bino kino makambo ezobanda en tout cas na ko excuse mingi pe pa na son omoni kinonga moko na osala naza na kati ya filmage naza na kati ya montage donc naza na kati ya réalisation surtout quoi donc qui ne cause parfaite alors mettre meka penza tour oyo image penza son vidéo mais son penza ça va bien alors papa Remia mbote papa Jimmy ok maintenant qui question tango yaki mbala sima mbali ko sotonga yaki nasaki kino est-ce que vous allez sûr que olingo zonga sous na patona ngai olobaki oui on dimaki oui ata 1000 questions pa patona alors na miso lelo na journal lelo na ngite oya pona obeta masolo ya bible pona osolola oloba makambo oto yoka déjà obeta jo ba histoire ya Moïse ba histoire ba Jacob non etani pona o répondre ba question ok avant na banda ba question que on a préparé qui dans une émission de ça liboso olobaki ke kombo ya bato bengaka soit disant to bengaka Yesu Jésus Christ ok olobi ezali kombo na yete ok olobi kombo na ye ezali o ezalaka obe ezali Yoshua HaMashiach alors olobi bato nyonso surtout oyo basambelaka au nom de Jésus bana perdition bakeli felo ok bon sikoyo na tunaki yo ba makambo oyo zo bima lelo oyo zo koloba ezali ki ezali sentiment na yo ezali ba émotion yango mutu etindi yo o koloba bloko bezali molimo mosantu bezali intelligence na bezali molimo mosantu metindaki yo o lelo o mukwana na plateau oloba makambo oloba baki na zaki yo te zaki molimo mosantu esika na mingana ko questionner na molimo mosantu na yo bioza nango olobi na Birmingham awa eza ba passer moko to ndimaka ba passer nso baza ba faux passer ndengo lobaki ba yika moko no ndimaka ondima passer moko zali passer nani ongono na tuna kiyo yango ongono na mutu na yo pe mutu na yo yango peto yaki po baki libanga yo be no te yo oebiete oza mutu na ete mais ce qui est un peu bizarre que no obi otangi komo na yo ongono wana zali senemi na ye mais kombo na ye wali boso ebaki yango te alinga mutu na meka ko rappeler que comme on a qui Anderson obaki voilà bon yeb sa ngai kino o monaki molimo mosantu na kati ya moto wana moto na nzambe o monaki na fasa so teya mais siko pasteur wana ebi ye ateyaka Jésus Christ siko yebisa ngai yo ubi kino batu otu basamba Jésus Christ bazome batna perdition bazome batna ko bunga et puis obi kino pasteur ongono ye a prêchaka kitoko ala molimo mosantu mais ye atangaka a prêcha na komba Jésus Christ mozumo teke no un peu moi eloko moko confusion moko za na kati wana sikumeko meko expliquer ngai na sepele mingi papa na ngai na bandaka toujours na eloko yo na sengi mawana kolo puisque maloba na ngai ekoza na pawa te naza mutu naza na eloko moko kutu te d'ailleurs nazande na baka nazala kola une terre de verre alors soki koka est-ce que nako kokumisa yete pour moi te oza libre ya kokumisa pa na ngai okumisa ndenge olingi mais loko ndepa na ngai na
Non, pas vraiment tolérer, mais on a éviter et qu'on parle la langue. Parce que là, on a un donc il a invité tout le monde aux personnes invoquées par des mots. Tout le monde a bête que au sein de la parle la langue de wana peut-être le gâté. Ça me pas de problème. Adonai Yehoshua na komisio lisusu na simana nzanga tika opesa mayele mpe boanya na isika oyo. Makomi le bete présence no kat na biso sali absence d'ennemi. Na ebi eloko moko te ni ko répondre nkolo. Tika mawana yo ndezo contrôle. Pesa oyo koki pour te peuple na yo basala bayoka pe membango na nzela ya lobiko. Kombo na yo lokumu na kombo na Yehoshua zanzambe na bomoi. Amen. Merci papa nangai Jimmy. Vraiment na sepeli lisusu na motuna na yo. Limbisanga soko na seki mo moke puisque olobelo komoko betinga na matoi olobike olobaki ba pasteur nyonso na Birmingham wa ya malamu azali te ka pasteur moko ngono. Puis olobila ngai lisusu olobike ngono azotanga kombo ya Yesu oyo olobike Yesu kombo mabe. Alors Jésus kombo mabe. Bon ngono azoteya batuko na kati ya losambo kombo ya Yesu. Sikoyo eloko nini oyo moni kati na ye. Tata wana azana kombo na Yehoshua na kati na ye. Kutana na moko mosusu na pasteur wana ngono tunaye na kombo oyo nazobenga Yehoshua ako-expliquer yo kombo wana. Soki ya kokotisa ngo na kati ya église te na façon que bandimi ba comprendre ba prononcer yango puisque kombo ni mosusu zakana ni kombo ya pasteur Anderson limbisanga po français ko peso bima malamu na ngongo te po limbisa bandeko ngape na français ya kama mobulu muke bon Anderson bazali ebele mais ongono kombo na ye. Alors ndenge na nina babe batu bayebi na kombo ongono ndenge moko kombo ya Jésus. Kombo ya Jésus azo prêcher kombo ya Jésus. Azana kombo ya Yehoshua. Alors kombo ya zana yango wana esengeli atia yango na misala ipale babana na Nzambe bayoka yango. Po ngana yebi na kombo na Yehoshua. Nga ngana yebeli ye na kombo ya zana yango kati na ye tanto kutana kana ye to pesa na kambote. Na yebi mateya na ye azo na yebi ke azana kombo ya Yehoshua. Ngana kenda pe amoko na gisne na yebi atanga kombo ya Jésus Christ. Musala Nzambe abembelisaka mutu te na camaraderie te. Ezalite ke connaissance na oyo nde yango mimaka biso na nzela te. Ezala ngai ezala pasteur ngono oyo kote ya société abokami na moto te mais ngana lingi répondre ngai soki ye azana Yoshua amashia atangaka Yoshua tambo sola kene ezaka Yoshua amashia mais pour ina de église na atangaka Jésus Christ parce que bi kombo wana zo me bata perdition. Oui. Mais pourquoi attendre Jésus Christ? C'est-à-dire que non, on se trompe pas qui quand même tant on va dire que non, monter dans Nzambe, azana bonzambe na kati na peut-être se tromper, peut-être qu'il me pose la confusion makamozo bozo ba monter. Na se peli mingi na mutuna na yo mutule za mutuna mako malamu. Ngana yebiye azana Yehoshua na kati na ye. Pour te prononcer ça to kutani na ye, to pesa na kambote. Et tant que ba Ami Shaddai na yebita a parlera kombo ya Yehoshua mais na yebite na kati na losambo na ye que ceux qui apreshaka kombo ya Yehoshua tango na tango donc yo omoni ke no azali na bonzambe na kati na muli mo centre na bonzambe parce que azo prononcer ka kombo ya Yehoshua azana kombo na kati na ye puis na sina na lulenge na yoka message na ye moko apresha na yoka ke bonzambe zali kati na ye o yoka na message apresha une fois seulement une fois dans yoka message atanga comme Jésus Christ na yoka message ya Yehoshua na kati. Mo yoka komba Jésus Christ. En tout cas na éviter ceux qui na koloba nini po ngai ba passer tout bana bemingama wa. Sauf que bango tout ba tanga komba Jésus Christ. Seigneur Jésus éternel Yahweh makambona tout. C'est-à-dire que non, peut-être que yo moko yo na zonga na l'intégralité no fuma kino ki bonzambe no yo ebi. Peut-être yo moko peut-être la confusion parce que peut-être yetanga ya kapana yo atangi Yehoshua machia peut-être yabi yo linga komba Yehoshua ozumona yango pour se penser peut-être Yehoshua metanga zonga église na e abamba soko kombo Jésus Christ. C'est-à-dire que non yo ozo juger kala ndenga tanga kombo na bukati na ndo yebite. C'est-à-dire que non yo ndozana ozana habilité ko yeba na kati ya montote sauf Nzambe. Papa oyebi que église primitive c'est là qui na 2e siècle. Assemblée primitive oyo ba apôtre bazalaki. Et c'est là qui na 2e siècle. Na 4e siècle, l'église maki na concile de Nicée, na 4e siècle, on a bien ngo empereur Constantin ekobima nazo kenelo komoko boy, pona na miselo komoko. Empereur Constantin na 312 on a concile na concile de Nicée. Toko comme on a concile de Fès na 325. Église moko bimaki ezalaki kaka na bango, ba jacobite, c'est-à-dire ba kataka
suki batiki mandefu pana biso na Kinshasa pe ezaki kuna bazo be bongo baba. Bon. Alors donc tu comment on a kuna na 1050 de notre ère orthodoxe d'Orient bimi na Rice na grec na Romanie. Tu comment on a 16e siècle. Et là qui église bengaki catholique protestant bimi na kati catholique na 16e siècle babimaki Luther, Calvin na Zwingli na 16e siècle. À partir de Luther, avec en Allemagne, abimi na Suède, abimi na Amérique. Tu vois comment on a kuna Zwingli, abimi si. Mais juste parce que dans l'Église vraiment vous avez un peu frère. Oui. Tu vois comment on a kuna Zwingli, abimi si méthodiste, abimi si armée de salut, baptiste, pentecôtiste, abimi l'Assemblée de Dieu, na ba témoin de Jéhovah bimi. Calvin abimi si presbytérien, Église des Noirs na ba réforme. Alors et là on na loba. Tous les églises là, et tout, baza ba ressortissant ya catholique. OK. Ezala ye pasteur ongono. Ezala pasteur songolo o bazana kati mboka. Mais yango ezo répondre question na madame. Na répondre na question na yo. Donc pasteur ongono tant tout monde na kanaye a parler ka kombo na Yehoshua. Mais soki na libanda ya kombo ya Yehoshua wana vous allez apparence à pesa kayo et tant beaucoup na ya sur la kombo ya Yehoshua. OK? Donc pour nous prouver que non yo umona na kati motema na te na komona motema te pona nzambe te na ebinde libanda ya moto to ebali no libanda papa kati yango yibite yo pe kati na ebi yango parce que umona pe molimo santo na kati na ete te molimo santo komona yango les fruits de l'esprit les œuvres les fruits ba fruits komona te mutu pe ko za hypocrite même bato basala mabe basala so tayi bato ba fruits de l'esprit ba musu basambela ba esprit mabe ba musu basambela te ba musu basaba ba fruits ba basaba ba masoniste ba te illuminati bo mona wana nzela ko ba mbongo mais maloba na ye papa moni maloba ya pasteur wana na église avec note nzamba za bino bosambela nzamba batela bino maloba kitoko mais misana bango na molili na kuku tout le monde a ngote c'est qu'on n'est pas que nos fruits de l'esprit mais na koloba boye pona l'église nyonso tout oyo bazali ressortissant na kati ya otobeka lokwa bato babenga ngo maison mère. OK. Tout ezali destination enfer. Et puis en plus na bakisa eloko moko songolo na biki bato be bakota message yo bakobake mwana mobalo o bakoloba na ndenge na mobali koloba puisque ngai na kumisaka nkolo mingi yawe mingi po na lingaka mingi bato bafinga na lingaka te bato bakumisaka abet alabi malamu po so bazo kumisa yo ezoko 450 prophètes bazo kumisa bango ngai lingaka évangile o teke o tei malamu moto na nzambe homme de Dieu te ezala pasteur nini ngai akumisaka moto te na zambo ndimi ya moto te fana bobele ya Yehoshua o ya se sacrifice ki bomo ina epote humanité za la sauver donc moto ko prononcer kombo ya Yehoshua te ozali banda Yehoshua atoza na 1000 personnes atozo te alolenge nini uboka mana moto donc ça veut dire que na pasteur ngono ka boka mana moto papa yozo kinzanga nga komba pasteur moko parce que yo mtu bimisier donc nena siko yango to détailler parce que bimisier yo bigara na pasteur ni surtout bana bemenga batera le banzambi na kitoko yo mona pasteur nini na kitoko te na bile kitoko te na lobibo ba obate ya kalbana nzambe na kati na eloko yo po omoni papa moto so zolongola moto na kati na kufa azola kisabato ke tika eloko eza mabe nde moto malamu ye wana ke moto ya moni ozoke na njela ya kufa alobi na yote alingi yote moto so bebelisa moto sa no masumu yaka na yo na ebi passer ngono ngapo pour se perner parce que azali un peu azali chaud c'est-à-dire azali évangile auto ça na ngana sana yango boye azali hypocrite te yeso comme azali alobaka. En tout cas, na sepera na epé. Tika na limbo le sika ona mamuke. Olobi eloko moko we pasteur ngono ta mususu bosola kane na hypocrisie to so na hypocrisie. To kuta na pe mito so. Na bi hypocrisie, na bi peut-être na façon. Ye azotanga pa na bokuta na ye. Azo ba kombo yo so machia peut-être ali prétence que on dirait que non ye peut-être parce qu'il y a lingi ayebi que yo lingaka yo so machia. Eloko ya motuya. Maintenant dans l'église na ye approchaka tous les jours dans la Seigneur, yo bi que Seigneur va titre dans Zambété éternel approche à l'éternel yo bi que l'éternel on a Zambété pour ça ta pe ko za éternel ni que tu ya jabu kabisa après ça obi ni te na bi kambako kamwa eloko mo ngana loba papa na ngai oui bi ba Seigneur tozaki na Seigneur moke Seigneur tabule ba Seigneur kibonge wana siko zo komisa nani so to bi Dieu ezali tout objet qu'on adore c'est ça qu'on appelle Dieu. Là 1 Corinthiens chapitre 8 verset 5 il dit que si des êtres qui sont appelés de Dieu, soit dans les ciels, soit sur la terre, comme il existe réellement plusieurs dieux et plusieurs seigneurs. Et néanmoins pour nous, il n'y a qu'un seul Elohim, un seul Adonai. Sarah Benaki Abraham Adonai, Tabenaki Adon. Isaac Adonai. Donc, c'est-à-dire que non, sur plusieurs dieux, c'est-à-dire Satan pas à Dieu.
Satan azali nzambe ko papa. Bon mon église Satan na mais te. c'est quoi ta finga Satan pour ani? Tala na beloko moko oyebi eloko boka bato na moto tononga mama passer ngono to chamu pandi namoni ozana confusion moko to kuna mama passer ngono parce que yebi que non l'église natanga combat Jésus Christ Seigneur éternel ala kisaka bandimi ya rocho papa yo zaka mingi tete ala sabango neni ateka bana passer na participer na service peut-être comme suka pour que la zaka kuna namona kisika te belle jour que ne kuma nisuka yebi que oza mutu na Adonai oza mutu soki Yoshua Mashia akoba Yoshua Mashia ngana que na église na ye donc nanu na yokate sika aloba Yoshua babi mingi Seigneur Jésus Christ éternel Seigneur Jésus Christ aloba ngo koto wana moni kino okopana obiente banini na boy tout se tenir kala koto wana tolongwa to ya siko koto oyo obi kino Satan yepa za nzambe sikoyo boli bisanga bande ko pona ko siko ya ngai eza makamo susu ezo pesa moyo loka passe na motema siko bato bata biso siko ngi Satan nzambe ba mono kino wandoki ndiko sa publicité nini publicité ne banini comment Satan za nzambe mais quand bible mo abi kino il existe des faux dieux c'est-à-dire Dieu mais azali faux sikoyo Dieu mais véritable nango babi keno oyo moko le créateur du ciel et de la terre OK sikoyo mais kana ko expliquer ngai likambo a Satana azali nzambe par rapport ya quoi soko bato bakotala mokanda na Ézéchiel batanga na bandako na bango mokanda na Ézéchiel chapitre 28 verset 11 ko sunda na mosanda nango na se bokomona naissance ya Teintayel, on a zobenga Teintayel, c'est-à-dire un archange protecteur aux ailes des pays, mokolo bakreya kaye, mbunda ebeta makana likolo, et puis okomona lisumu ne utaki wapi, pour les lisumu ya Satan, okomona ngoko na Ésaïe chapitre 14, verset 11 à 13, lisumu ne oyo zoma ke pai na ye. Azali moko na banzambe na sena moyi oyo depuis ba bwaka na mokili awa, azapela bandimi oyo bazo ndima ye. Preuve aneke église papa yo ke église Satan ezate. Lelo tozomona bato. Tout papa landa bilembo ya Satana moto nyonso toyo boye mona mwasi to mobali oyo nyonso akokamata litoyo toboli balati sho eloko litoyo awa boye mona mwasi otobola litoyo to zolo sali awa to tebe adini awa otiki libumu na libanda to zuye lambano fungoli to beti tatou na kati ya nzoto na yo ezala ozana tatou ozana marque de la bête comment c'est-à-dire marque ya Satan. Ezali marque ya diable puisque biloko wana yango ba marque ya Satan. Puis papa ibi musala se utu wapi. Donc marque soko to boyi to eloko to yo ezali marque ya diable. Mais moi ça bota mi bato mamato ba tar mato ko. Donc bana la expliquer pona omoni ba Yuda. Yo so mwana mwana mwase mwido batobla matoi. Baka na kotaba juif. Donc yo ba congolais tout. Oyo ba ndoko ba congolais na ba biso boto ba congolais tout oyo bazali pas congolais. Eza ba tebele ba biko le belé. Biloko wana ezala ka biloko ya Egypte. Obi ke o to ba duso ba geli felo. Te nazo na sens oyo ya toza ko différencier moi si na biloko oyo boy. Mais nazo ba oyo toboli o motango ya kala so to sali sumu ba kamata libende ya moto ba ko benda ba toboli to na ba cheli na bango ba bi nde po ba sa keno muto asali mabe. Azali esclave. Là mtasali mabe pour la punition ba musu ba komata ba mission fardo mo Congo mais pendant peut-être quelques heures ou soit ba musu ba tshelo le mbo ba kino sai mabe ezali mususu na mboka mususu suku muyibi bakache maboko so muta moyika bakata mboka bi se kaza muyiba yibaka siko basi pena kala siko sai mabe ale bato boy toy ba tsheli bende koto n'est-ce pas omoni biloko na utaki na kati Egypte ba Israélite bazalaki pomona osomona mwasa muyuda boye mona longi na ye boye omona yango boye mona suki na ye bazako mizipa bazaki na bopolo c'est-à-dire baso ozomona ba mama na biso ba boti biso papa bazaki o mama zolata na elamba na kati alati jipon na kati ami bombi nzoto na ye na libite ba mama ya kala bazali te. OK tozonga na koto olobi bato ba finga Satana pour ça ba idée donc azali nzambe donc o ba finga nzambe o ba finga Satana c'est ezali abomination o bazo soko so finga Satan okoti na kati masolo na ye puisque landa malamawa babengi père de mensonges. Tout d'abord babengi père de mensonges. Ali penzambe côté na ye. Alors, tala na no likambo le kaki na Jude 9. Premier apocalypse comme na Jude ezali wana. Mais Moïse tanga kufaki. Moïse akufaki pona ye mokote nzambe mutabomaki Moïse. Na Exode komona ngokuna. Tango Moïse akufi, Satan epose nzoto ya Moïse. Mikala yaki wana bite. Moto oya bengamaki na bouchoir dans le papa na ye signe ya confession na ye. Moïse Satan bi epa na ngaki dubloko na nazomona yango te. Aza déjà mobomi déjà ngana aza mutu na ngai mais Michael ayebaki ke mutu tanga dinga maki na biso ardent a confessé qu'il est soumis donc c'est-à-dire tanga ngoma papa signe ya confession na ye
ozomona Moïse ba miracle bona sali nanda sala moya sali miracle kula Moïse et pas na Satan azotala yango te azotala ke muta sopaki déjà makila alors ba o ba sala déjà biloko wana tala tangu Satan azola nzoto Moïse Mika lobaki na nini tika yawe ye moko apamela yo nako kofinga yo te metika yo mais pourquoi le bato bazofinga Satan azali vilain azaboye moto chakoza na défaut na liboko na yeto na lokolo neto na njoto na ye soki ofingi défaut na moto na ofingi to fingi ndembala moko nzambe akela ye OK alors donc continue donc moto koza na défaut soit ya lisu to loboko to lokolo to lokoni soki ofingi défaut ka moke o tala ba tala donc ofingi moto asala ki mbala moko alors moi si je to komata njoto bakisi njoto na ye ba lesbienne nyonso tous les lesbiennes tous les babé on va gay là ba homosexualité so benga papa bongisi langa pour français jamais malamu te oh tout bazo sanga mibali na mibali ba pede njila na bino ezaka moko eza destination enfer ba o bazu ba tatu batie na manjoto oji eloko litoyi moi mobali na moi si otobili ba biloko batoyi bosali biloko oyo esengi na kati ya makomite libumu libanda olati biloko ezali string tangi pote bato bamona njoto no mwasi mama ozo aider Satan oboka mana moto bon mibali o bataka nzoto pe ba nini ba ser corps pour ngapla tanga ba ser corps adi ngapeleza na pena aider Satan na kenel fe papa na biloko moko omoni biso to sala na factory elamba na saki pe mo pe kanga mo papa ki bimagi adi ngapla kenel fe te papa mon na factory na factory na société ba factory ezali omona muto mutana à la disposition musa saka full time musa saka overtime musa fala part time ezali bato mususu na sala moi ba sa part time donc bazo aider Satan kaka na moke ona tongi na ngai te na sala ngali shuma makasi te mais libumu kaka libada mona ka mutolu ya pamba we ozo aider Satan Souvent on aider Satan. Oui, aider Satan ndengeni. Pour na ta ba ser corps ya mo. Ser corps. Pour ngame sana ba ser corps pour na Santana à l'aise. Papa yo to le film la kwa golbe boy. Te oza mobali nazo ba pona yo te yo za mobali mais nazo ba pona ba te mais ko ta pe basi mususu ndeka biso basi ba tira biso ndenge biso to tira basi moi si ba ta ka noko mo bien ba nini papa mutu lokola ngai moi chaque domino na ebite pa moi chaque dingela mutu lokola ngai exacte eza ba tu pe ko tala nga mutu elongi akala jela na solo na monki papa akoboka miso bien mutu akala mutu ya koko jete po ba yobi ba titre pesa ka mutu ya oui te yo za mutu sika papa jo mona ba lukite ozo mona ta yo te ta no za kitoko kwa mwasi bongo biso za to za oza mutu akala mais ezo mona te OK c'est bon tozo ngana koto yo alors yo ça va tout ba finga Satana ezali vraiment mabe makasi c'est une abomination oh ya nzambe ko finga Satana te parce que ezali ti mutu oza na défaut yo fingi ye ça de fingi Satana mutasala ki nzambe puisque tala nzambe moko na Job 1 atuni Satan uti wapi petit uti wapi habite vie na ototambola tambola ngai nde otikanga abi omoni serviteur na ngai Job mama soki ba témoigner pour na Satan pour na nzambe akoko témoigner ça dit que nzambe na Satan ba coopérer na bango to ba yeba na bango parce que avant to kota kuna to sisa na kota ya Satan omoni tine nani na mokili mtu asali mabe babi rétribution moko ezali na nzambe so mtu asali mabe na mokili yo ozali na raison na yo mais on perd des raisons pour la nini quand est-ce qu'on perd des raisons ceux qui mtu asali mabe yo soko force na yo agir obétier ba moko on perd raison na yo à moins qu'ils aient na self défense. Attention, avec self-défense, il faut utiliser minimum force. Hein? Bon, il faut qu'il y ait une force minimale. Si vous avez maximum force, c'est-à-dire que non, on perd des raisons totales. C'est-à-dire que non, si vous avez bêti, vous avez fini, vous avez bêti, vous avez bêti, c'est-à-dire que non, kende pas à l'État, funde pas à l'État, l'État a s'occuper de Moutouana. Vous avez pensé que Satan a salué ma bête de l'Obaka, même ma camotu pas Nzambe, Moutou, a réglé ma cambouana. Je sais que ce que vous avez autorité dans le monde finga Satana, c'est-à-dire directement auprès des raisons. Donc il faut finga Satana et zali mabe, et zali abomination totale. Donc ba là, yo so bango neki no, batika ba finga Satana te. Bande ko ngana lo biteke, bolo bateke o ya za mona Satana tatindi ngana binaza bongo te. Nazolo ba oke, muto akela ya finga yete. Muto akela ya azozela mokola suka. Abwa kaina libeke na moto na donc Satan ba ko limbisa kaya ta mokolo moko te. Mais stala muto alimbisa yo. Ba avortement yo sala mabe yo sala mais nzambe on atindi mwana donc yemoko nzambe latindi nzoto ayena mokili andimi ko se sacrifier vie pour yoza ozo sali donc tangu yozo sala masumu ozo baka Jesus na Golgotha alors tika kolobake na kangi Satana na kangi to lier Satan yo lier Satan na makasa lier Satan akotala kati na yomoko moshi eko oza deuxième bureau yomoko kindumba yomoko makambula mbindo ko finga téléphone ya ko finga yomoko zana yango ozomona mutu aleka te munde ata papa na mona ka ndeko mususu munde aleki na ye
azaki na chombo azobe papa zana tala mundelo azoleka tala monsieur Gaspard oyo alinga linganga mundelo alinga yo abali kofinga ochomo alors nakobelo ko moko mutanga linga ya abano finga mutapo mutani mundelo batazoleka na ye yazaki na chombo azosola chombo azobisa muninga lezana no tala monsieur Gaspard oyo azoboka ngamiso alinga linganga ye oh mundelo batatali kaka miso aleka na ye ochomo bandeko na miso ba congolais alors bakana ko losama mikolo nyonso dimanche donc on dit aux problème na congolaise te naza na problème te babandeko na ngai so lelonga na kati moto awa bato bakoya kolela beza peka bango me bakolela ndeko na bango ya tozonga olobi satana na nzambe atuni utu ya pono na batatu na ngai c'est-à-dire que pour ma job siko yebisa ngai satana babi ke no nzambe abwaka ye na se nzambe a satana za likolote nzambe abwaka na se mais abwaka ke avant l'histoire à Job plutôt après Job. Motuna kitoko Satana ami boa kama avant même Job abotama. Boaka ami boa kama. Komi boa kama te bitu papa oyo kaka makofi mando mama ndiye beta bande na likolo boka Satana wana sina na yemoko Adonai Yahoshua boka Satana siawa. Alors makambo ya Job na lebis tangu bakela Satan est-ce que Job asabotamaka nanu te OK mais comment niveau nini babwaka na se et comment niveau nini sikoyo nzambe Satan ke pa nzambe ayoko tune pona kama Job mwana Job ngizana soko bika ngana malmene na sali ko banini mona kino akobwakisa yo nzambe ba pesi accord abigo c'est bon yo sa to sala mekozo molimo na été abahaba na abebisa nini ba bloko na ba bien na etu mais siko molimo na simbaka te mais siko so nzambe abwaka Satana pour ba biki no ténèbres na lumière ba coopérative ba vanda esika moko te mais siko yo ténèbres ayo ko ma lumière ndenge nini ayo so nzambe ndenge nini mais kana ko expliquer bato ba ta biso ba ba qu'est-ce qui s'est passé? Ce qui nous a pas Satan a solo, Satan non ça ni kuna kituna. Pour dire que non, le diable marchait au milieu des saints. Parce qu'il y a ténèbres, mais au milieu des saints. Pour la table film mo boy le choc de titan. Oh Satan a ke ti likolo kuna ba semba za ka bi que non yo place na za to ko ya ate. Adi se bango bino banani. Boy bisanga que non ngana ko kota ate. Ozomona nzamba bino ti botika ya kota. Ozomona ce qui nzambe abwakisa ka ye. E bani su ndenge nini nzambe andi mae aya kusenga permission pour amaliminer siko nani abebisa ni via nani ya Job tika na limbo lo sikoyo bande ko bazola ndangai so bozana mituna bokotuna papa ngali minazala chombo te papa pesa bino numéro bosolola Psaume 139 verset 9 et le biboui nakotanga yango Psaume 139 verset 9 et le biboui si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter dans l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis au moins de ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Yoka sikoyo ao na 12 biboy. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. Papa on dit version hein. Yeah. Et pas la mutamokilité, et pas la mokeli, celui qui crée toutes choses visibles et les invisibles, et pas les ténèbres existantes. Puis ce mélodie, on a pu somme sans dire. Puis ce n'est pas mokilité, tout le monde a la ténèbre. Et pas dans Nzambe. Au moins, profondeur, il y a l'abîme. Azomon a nyonso. Même Lucifer, et si babiloko tout ténèbres ezali, Yahweh le boko na ye, ezati na niveau ya ténèbres. Ce qui est là, même Lucifer, le ça peut exister, puisque Yahweh mutapesi souffle wa azana yango wana, azana maboko ya Yahweh, ce qui Yahweh a longoli akangiye, mutasali ye moko Yahweh, akoboka ye na enfer. Ce qui Satan ça peut exister, puisque Yahweh ndem mutapesi tan wana. Sikoyo, Satan, il va boire en enfer te. Na ba boka en enfer te. Boire kaye na mokili. Na mokili. Est-ce dans le sens? Parce que Nzambe a créé moto na image na ye. Alingi moto. Achi moto na mokili et a comment tu peux Satan payer a boire na mokili. Et puis et puis que Satan tanga yana a dévorer bango. Et zaneti mona na yo. Oche wana. Comment tu lion, na tanda comment tu peux lion féroce et ko che wana. Donc en sachant que non a ko dévorer mona yo. Est-ce que c'est bolingo? Oza somo na to ezali méchanceté. Dieu nous a éliés avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui. Après de cela qui biso pour la colère mais pour la sali. Abongisa qui moutement côté pour que l'enfer.
D'ailleurs pas na yawe tant moto azo nzaba sepela kufa na moto na masumu te. Landa bolanda malamu awa. Na loba keloko moko. Ba ko benga yo sauveur, libérateur, juge, avocat, tous les attributions ezaki kati ya yawe. Na kati na ye ba attribution ezalaki. Mate yawe eza bato bakoli. Ko bateke moto ali moto ya Satan, na za moto ya yawe. Mate yawe message eza pour bato bakoli. O bazali mur spirituel. C'est-à-dire kati na yawe biloko to ezalaki. Akeli ba archange nyonso malamu. Mais botala mokolo azo créer Satan Taintayel, to bengi Satanael. Makomi lobi ke mbunda ebeta makana likolo. Bakomi saka yawe na likolo. Créer ba ange mususu, après c'est quoi créer c'est quoi moi ange moko susu Dimitri, a créer nini yemda asa pagai. Naloba yango na maloba te, soko pesa njana tanga mo mukembango. Po bandimba yoka, bana nzabi boyoka, et pas Satana uta, obata ke po nzama kanga Satan aboki ma moko te yo. Te. Azana ba maki déjà la mokili, maki c'est quota, et quota déjà batuna kati njoto. La parole de Yahweh me fit adresser en ces mots, fils de l'homme, prononce une complète sur les rois de Tyr, les rois de Tyr, na okenembango. Tu lui diras ainsi parle Adonai Yahweh, tu mettais les sceaux à la perfection, tu étais plein de sagesse, parfaite en beauté, tu étais en Éden, les jardins des Elohim ou des dieux, tu étais couvert de toute espèce de pierres, sardoine, topaz, diamant, de chrysolite, d'onyx, de jaspe et de saphir, des carboucles, des méraudes et de l'or. Nasuki Awa, tes tambourins et tes flûtes étaient à ton service, préparés pour le jour où tu fis créer. Mon koloba créé qui s'y fait. Azoko tambour le koloba babanga ya motu ya papa nangai. C'était un archange yawa, pesa qui est valeur. Atsaki le kola gouverne ba ange azala kola na kati ya ba archange mususu azala kola ange oyo donc angélique moko donc nzaba yawa lingaki mingi. Oyoki papa. Mais yoka lisumu ezali kati ya Satanael. Bien que azotango la pierre était salate. Satanael be Tatanael. Taintayel. Yes. Bon Satanael ou ça. Mais zobenga ba Satan tout ça. Satan mais Satan. Ngana yoka comment Satanael était. Ah. Ni vous posez confusion combona. Il est Dieu non? Il est Dieu. Donc par rapport à l'homme. Wana ba sota wana mnoka ba grec okotala kuna. Soki nazo ba ke mokolo lisumu kwa kati na ye. Lisumu ni ekweki pa na Satana. Lisumu oyo ekweki pa na Satana oyo yaki contaminer na kata mokili. Yoka wabwe. Tutangi na Esaïe chapitre 14 verset 11. Oba ke frère zotang azuba mingi bolimbi sanga so mongongo po ngaka zanga évangéliste te na ngaka mugangi na mongongo na lisobe. Alobi boy. Ta magnificence est descendue dans le séjour des morts avec les sons de Tolite. Sur toi, une couverte de verre, et le verre sont ta couverture. Te voilà tombé du ciel, astre brillante, fils de l'aurore. Tu as été bâti à terre, toi le vainqueur des nations. Tu disais à ton cœur, je monterai au ciel, j'élèverai mon trône au-dessus des étoiles de Elohim. Tala eloko oyo poisa Satan alobake na kotombola kiti na ngai koleka kiti na mwana pate. Moto nyonso na mokili oyo akozwa lokumu oyo bakobetere mabo ezala yo musicien ezala yo soko pasteur ezala yo nani papa sans exception pasteur nyonso oyo bakobetere maboko ezala na tangi pasteur moko te moto nyonso to bakobetere maboko to bakotanda belima likolo na yo bakopesa lokumu ozozela la lifelo l'homme de Dieu acclamer pour l'homme de Dieu papa na ngai biloko ya Satan modérateur banina modération tant assis sikoyo abike no papa nous allons recevoir l'homme de Dieu alors acclamons l'homme de Dieu pour la gloire de Jésus Christ sikoyo moto comme kosala nga sikoyo na minute oyo